Ekoma nango poussière. Mais omela yango kaka mbuma bokangi yango mwa trois mbuma omeli. Eh! Soki omeli yango ebele, sentir que papa akozika. Oh. Papa faut azika. Po dégâts moto eza eloko oyo. Nayebi te. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba vérité. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu. Yoka ba kombo. Donc, ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Ngasi nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Egypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa ok masolo ya bien donc image ya Congo avec mwasi ya mbingala patron na ngai oyo na pe yebisi bino bopianga confiance mpo mosala oyo tosala mikolo na kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpo na baproduction na bino. Oh, nangaki film moko boye, oh, théâtre moko boye. Équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo neti mikolo tosamba te mpo toza sans rancune. Équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo, donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko namona mama kala, tokolakisa yo mama bino mona kala. O ndenge nini Congo mikolo, ya kobenga biso. Donc benga biso na numéro na biso wana okozwa information. Voilà, bwaka ndobo, bwaka ndobo avec Yvonne Nyanda, bla patron na micro ndeka na linga osimba micro pour na vérité nde nayebisa bino. Toujours na émission bwaka ndobo tozana soka lokwa na ebale, tobwaki ndobo puis tolobi et lelo tozwi nini, botuna nga tozwi nini. En tout cas ndobo ya lelo eraté te. Peut-être alobi erataki mais ya lelo eboyi korater. Merci na base Alicia oza nsima ya caméra. Bébé Boutoua mama vanda na yo. En tout cas grand nzoko base Alicia ye yo. Mama na base bokota yango te. Hein? Grand nzoko mama na nga na base etala nga na base pardon. Na ozela ba cadeau na nga déjà le 24 août oyo donc mercredi na kamika grand nzoko nde bopesa nga cadeau nayebi te est-ce que ezalaka mpenza moto afeta anniversaire bopimeli cadeau na kamwe. Naozela cadeau ya Sele Dibois, naozela pe ya papa Flori, Flori photo mobali ya Marie-Jeanne Mombongo. En tout cas Walter Kabangu kaka nde tosololaki leka moninga ndenge tosololaki mpenza Walter Kabangu sala kaka ndenge wana esala bien. Naza na invité nango ndenge na présenter bino lelo na bwaka ndobo ya sika Christelle Mboma. Bonjour Christelle. Bonjour maman. Christelle Mboma aza invité na nga na ye nde tolingi tobeta mwa masolo ebele. Mais Christelle bato oyo batali yo mpe baluka bayeba Christelle Mboma nde nani yango lisusu naza na ye lelo. Christelle Mboma oyo bomona bato mingi baomo nde bamici baomona bayebake ah mwana mokie boye. Mwana mokie alingi abeta masolo ya bamama mikolo. Oh. Ah, mwana mokie alingi abeta masolo ya bamama mikolo. Makambo nasala bamama mikolo faye basala siko ngam na osala. Bamama bakata mpani. Bon, ya moto moto chance na ye po nga batikela mpa koko. Meme bato batikela bato bakodi ya famille nde ezala. Nga koko na siko batikela nga héritage na nga biso koko na nga tikela nga yango siko nini naolakisa bino. En tout cas, na Christian Mboma tobeta masolo ya kisi ya bokoko. Ah, merci Base Alicien. Ah, tobeta masolo ya kisi ya bokoko na Christelle Mboma. Kaka ndenge alobi. Bato bazotala ye, hein, ndenge alati eh Base Alicien. Mama bokoko balata su boye te yo pe osali mabe mama. Eh bato bokoko balataka boye. Ndenge alati na masolo tobeta eza ba mama, ba mama bakate nde électricité batikeli yo kodia, batikeli yo nini? Bon, eza kodia te. Oyo koko na nga atikeli nga bi nde nakufi boye namoni so ndenge nakufa boye eloko nakotikela eza te fo natikela mayele moko boye oyo ekosunga ti suka. Batikeli Christelle mayele. Eh, koko na nga atikela mayele, mayele yango moni nango continuer nango ka nde omoni kokamwa bato eh, mama bokoko balataka bien te bamando na wana te. Nga na bi bien naza mwana moke mais makambo nasala ya bamikolo. Bandi mambo yango ka. Ewumeli eh. Ewumeli nakendela yango ba Luanda. Kendela yango Luanda nde naza natambolaka partout babengaka nga mpenza nde naza. Babengi oke yaka koto. Yaka koto na Luanda na yaka. Nake pe Luanda na traite pe bato na ye ezonga pe Kin. Na Christelle nayebi te tokobeta masolo nini mais nga lelo nalingi tobeta nano lisolo ya Zakala, Zakala epanzi mabala ya batu ebele, Zakala ebebisi ba foyer ebele, ba famille epanzani likolo ya masolo ya Zakala, mais avant tobeta lisolo ya Zakala o traita maladi nini na nini? Bon na traita mbasu, basi oyo babotaka te, mibali oyo omona ke ngai na bana misatu. Basi omoni mobali ozala na ndako omona mama abimi ne libanda akeyi na ye abi wana kutu nde aza bongo alala na ye ka ngai nake luka na ngai mosusu koboya papa te naza pona ko traite papa azonga makasi. Mais maman bato ao banga aza na 50 ans na 42 ans omona momono ya simba ata yo moko oyoka somo te biso toza ba africain libabe te e libabe te ya makambo boko est ce que munganga yo ayoka ye soni est ce que ebele ba docteur nyonso baza na Kinshasa mobimba baza ba age na bango oyebi Ya bana mike pe bazali bakokota pe salle basali moto operation pourquoi pas nga. Kasi beta biso na lisolo ya zakala zakala eza nini? Zakala eza eloko moko boye nde bomona yango awa yango oyo ti bato ebele bakoma kokosa bato ti Congo lokuta ekoma makasi akoma atuti mwa makala na ye azwi mwa bangadiedi atie abandi kokosa bato eh, zakala ozwa yango mpe boki otie eloko te nzoka nde libala ekufi osu bien bien lelo bato omona ke moto moko bomona ba famille ba mama bakabwana oka mwana na biso mobali nde aza na boye aboya aketikela mama bango mbongo te papa bango mbongo te bandeko nde kuta kipa te ye mwasi azwa bomengo nde nyonso apesaka kota famille ya mwasi na ye biloko oyo ezopanza ezalaki makala ezalaki bakindoki ya bapaster baza kosakola mpona mwana naza ndoki bobenga nde na ndako ebela bafazer mbe elongwa su bongo ekoma na makambo babala mona papa ndenge aza bongo akimi ne na ndako asundola bana bana baotanga su te Zakalaka nde yeyo oyo azovandisa bato babi zakalaka seke vanda wana kolongwa te kotikala bongo libela libela oh, zakalaka nde bato bandundu kaka mutu nyonso bandundu kaka zakala ha ngai ngai na mokongo eh, est ce que bokoko ekipaka baluba kutu baosalisa yango bongo kanga mokongo mpo ani te Eza poussière. Eza ba nzete baniki. Eh, ba nzete banikaka mpenza batie na machine baniki yango ekomi poussière. Nzete kaka Nzambe asali nde nzete naturel ekobongolisa motu ndenge nini? Kasi ba nzete so omoni nde eza na ba nzete nyonso Nzambe asala na mokili oyo. Yo oye mutu mutu ayebaka kani eza oyo na oyeba nzete eza pona bo nzete eza pona bo so na sangisi yango esala bo. Oh kindoki te. Ye kindoki te, oh kindoki ya ndenge. Comment nakoma na mobali na nga akepa mwasi mo bazwi kaka ba poussière soki ba nzete atieli et puis mobali a dégoûter nga aboyi nga ata yo moko. Mais Yvonne, est-ce que okoyeba ke ba mibali mosusu bazalaka tozwa gilette tozokani tomelani makila po eh, tolingana makasi moto aboya moninga aza te. Mais lelo makambo wana esalamaka su te. Lelo makambo wana baboya mobali akondima adimi mwasi na bikende kosombela nga zakala atiela nga nga no tokabwana te fo tozala kaka esi ata mibali mpe batiela yango basi eza te kaka mpona mwasi atiela yango mobali non koma mibali mpe bakoma kotiela yango mwasi na kuzu mpe boye mwasi obimaki ye ayebi aprepare ake mpe mama okoko ezakala eza nde asombi zakala nde omoni yango batomboli mwa moke atie na biloko aningisi ye ntango mwasi oya mbala moko bandi kolia na yo mama omolake mobali yana ka ye Ata azo sala yo mabe ndeni ozo landa ye kaka lokola ba ata abeti yo ndeni avimbi so litutu olandaka kaka mobali ne eza te ke kaka pona bana basi bana mibali pe bakoma na bango na ba jeux oyo. Zakala yango ya bien eh ya mabe eh ya eza combien de sortes ya zakala? Ba zakala eza ebele yango toloba bien ke ba misusu batutaka ba makala ba maman bokoko nioso omoni bateka na babala bokeba na bango. Bokeba batu te ba mama wana bokoma ozwa makala mpenza tuti mpenza ozomona boye atia yango na camion ngo biso ozala somba oke otie boye makambo ebebi ngai naza boye narataka te ngai narataka te ngai so omoni ngai boye toke mpenza na terrain boye biwo eh oyo nde ozomona original Eza kaka original nde ozomona oka nde eza boye eza na banzete ekoti banzete ebele po omona yango nde ekoti mpenza banzete ebele nde sikoyo soki omeki na monoko yango ezala soki omeki yango ozoloba soni eza boye soki natie na biloko olia na oloba otikali kaka nga moko oza pesa okesu te yango esalama na liloba okomeka yango na monoko mpo nayebaki oyo nasombi ya be mpona Yango nde eza boye soki otie yango na munoko boye oya mabe oyoka yango kaka nzee makala ya bien oyoka nzee mungwa moko boye nzee mwa eh kaka bongo na munoko mais wana mosusu oyoka mpe makala mabe na munoko mpe eza kitoko te mpo soki otie na biloko biloko mpe ebebi. Eloko eyinda boye otia yango na biloko moto oyo akuta yango te. Oyeba te. Yango kutu nde eza na biloko kasi na bi ba makala wana nde soki otie na biloko mwa biloko eyindi. Mais oyo soki otie na biloko omona biloko eza kaka bongo to bi bouillon eza kaka pembe nde ezalaki. C'est important mwasi to mobali azwa kaka kala atie na moto. Bon ezalaka nango eh. Ezalaka nango ba misusu ba ah, ba misusu bazalaka baotia nini bawangana yango yo tiela mobali ozalaka awangani mbe ye jogo. Eh ye jogo akotiela mobali ezalaka asisaka bakisi nyonso akotiela biloko ya mobali na ye. Mais soki avandi boye otuna eh, eloko te mobali na linga oyebi secret. Ba misusu bakoma kokosa Nzambe ya bato makambo. Nasambelaka prière mikolo nyonso mpona mobali na mobali na ngai alinganga mingi lokuta. Zakala ha. Yango nde moto esalamaka. Ah, ekota te ya pasteur. Nyonso ba pasteur nyonso ba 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 pasteur. Azosalela prière koto azosakola mpona makambo nyonso mbe ntango malibanda boye turbo. Siko ntango oya na ndako bayaki place moko boye mwa petit chéri mwa tiele ezakala ezwa ye te ndeni. Est-ce que ba pasteur babima libanda te? Babimaka na bango. Mwasi oyo aza na mobali na ye to mobali moko avandi na mwasi na ye bati batieli ezakalaka quelque part esilaka esalaka ndenge ya na dele. Bon, yango ezala na dele te. Oyo eza na dele eza bato omonaki apesi eloko moko boye, ayebi ke eloko oyo eza na dele oyo ba mois, ba semaine. Mais oyo yanga ntango naoyebaki erataka te soki otie boye esili, kanga masolo. Eh, nga ekangaka kaka masolo. Ekangi masolo na oloba na ekangi masolo erataka te, ekangi masolo esili. Nalinga te koki oyo azongela nga. Faut kende oke libela. Faut benga kaka téléphone, c'est bon. Nde nga alinga. Wana siko mwa sali mati nga siko. Eh. Ekotaki da na nzoto ya moto akobimisa yango ndenge nini? Oyo moto sala. Soki ekoti na nzoto ya moto ndeti naza na mobali na na ndako nazwi mobali na natieli ye obe mobali ya bato mobali ya basisi okokende exemple mobali ya bato mobali ya bato mitu ayepa na nga nazwi zakara natieli ye aliete siko ntango akolinga akende epa mwasi na ye ayini mwasi na ye wana alingi kosentir ye su te kaka nga nde azomona mwasi na ye ntango avanda na bato bayebi bakoexplike bimoni makambo ya mikolo oyo mboka oyo mokili esi ebebi nango mobali na yo so otiki kaka boso okende bapriere esimba te Zongela na bokoko. Tango mosusu ye batielaki ye zakalaha. So tango akuta na moto ayebi mingi. Abi ke na dominer zakalaha, na zwa liloko eleki likolo ya zakalaha. Ale azongi na ye na motema soso. Bokeba motema soso mosusu eza na yango eh. Mais oyo ya nga po omona yango na chasse beauté yaka pe na kati ba emballage ya boye ya mikie boye. Emballa yango. Bon, nde naza ba bakisi na nga moko nasala bakisi na nga. Na voyageaka na ke pene ba zamba wana pene nazwi ba nzete na lataka pena ba botte po mona mwa ba pota te na makolo taka naza mwana mukie nalinga te mwa bazoka zoka mwa ba botte nazwa ba nzete na ye na tuti yango na niki yango ale nasali ba kisi na nga oyo motema soso sikoyo soki omoni moto amemeli yo ambote mobali no atieli ezakala ntango na moto oyo ayebi soki moto okoa lokola nga Christelle boye na opusoka motema soso soki opesi motema soso mobali te nga oya oluka leta mokolo moko Oteli yango na kati ya biloko oyo. Soki ozwi occasion mobali aliaka nde mandaka bato te. Oyo nazoki sikoyo na ndenge nini na mobali ndenge akimaki akende libanda sikoyo yo mokolo mobali mpo ozongisa mobali na yo pembeni na yo alo otieli motema soso na mobali oyo aliaka te mama bombe okendaka na bar ti omela masanga akotelema mpo akende kose soulager Masanga bato ko changer. Eko changer te so amelaka turbo eza kaka bongo. Amela musique eza kaka bongo onko eza kaka bongo echangeaka couleur te tomona yango eza kaka bongo etikalaka kaka bongo. Motema soso nde yaya azakala. Yaya na ye omona ke motema place place na va ko sentir ke motema pu pu mwa motema soso nde ebetaka motema ezobeta nazongela kaka mwasi na nga kaka mwasi na nga kaka mwasi na nga yango omonaka ke akangi mobali yango mpe azongi akokuta mwasi yango mpe malonga kaka te akosuka soki okuti malonga te Ah mama na nga malonga te na bato bakoma neglige bakoma kotika banzoto na bango polele oka mobali avandi no kaka ah na lemba ye ye kutu esi na baya ye ndenge aza boyi ye kutu eloko te ata osokoli no bamai ozwi no oyo baglace obaki ozwi no bimela bela oyo batangausi mpona pota libumu omeli meli batangausi otungoli eloko te mais système ya moto oyo système ya moto nde omoni yango boye moto Bamela yango. Ozui mwa de mbuma, ota mwa trois mbuma, ozui yango, ozui mayi, bwaki mbala moko. Tomona biloko yango te. Eza ba comprimé to ba nini? Eza ba comprimé nde omona yango boye, eza sikoyo omoni. Epanzanaka epanzanaka na kati bino eza biso fini yango mpe epanzana ekoma nango poussière hmm. mais omela yango kaka mbuma bokangi yango mwa mbuma omeli eh! soki omeli yango ebele Senti que papa akozika. Oh. Papa faut azika. Po dégâts moto eza eloko oyo. Nayebi te. Nayebi te. Neti bato baza na micho oyo balukaki nga na elango oyo hmm. papa basepelaki. Hmm. Basepelaki. Bakomaki pio. Oh, bakomaki deya pio po elanga desi ekoti ekoti bakomprime oyo alokola système afongola fongola moko mobali nao oza na mposa kende libanda te mpo nga so moningi na micho na nini mobali mobali na nga sepeli na nga na tolinga na biso mingi bamibali mosusu batindaka basi ya kende na okanga na onga kutu nazalaka yo moko maboyi na ngai nake na etambola bitambola tambola fongola yango mona lokola kisa ya mondele mondele te bokoko so na fongola na kati omona mpena bokoko poussière mona mpena bokoko Mona. Oh. Eza bokoko, moni matiti, nzete na mm. kati. Eza pena bokoko, ba nzete yango. Eza bokoko. Yango soki ofongola ndenge. Eh, yango soki ofongola, ye nde akangi masolo. So omeli ye, mwa de comprime boye, G. Papa mwa bouger susu, eza te. Eza omeli ya bouger te na ndenge. Ye moto ameli te, nga moto ameli. Ndenge omeli yango bongo. Ochauffe okomi moto, so papa akoti ka bango, ya bini eza bomosi na nga kaka. Mo ba mibali babeta to na ba balabala. Nga kaka mwasi na nga nakoboye jamais. Nakoboye te. Mwasi eh, si oleki mwasi na nga nani? Mwasi na nga aleki banda lelo ti lobi. Masolo ya fongola. Moto okanga ndako, soki okangi ndako, ndako wana moto mosusu aye loba buka. Mosusu abuki te, soki moto aye na ko fongola fongola. Ye naza bongo. Soki bamanke bamoto bafongola mais zakala so aye abuki bango susu. Eh, zakala oyo aza na ye mposa kaka ofandi na esika moko bouge te. Ngai naza mposa na mobali na nga vanda wana abouge te, azalaka yanga moko atala bato mosusu te. Mama na ngai ezakala osala nini mosala, osala nini mosala pete nyonso osala. Omoni lelo mwa badanseuse na TV bakeke bazobina, bazobina okatoka kobina wana, bamosusu oyo babotama nango abinaka danger. Badanseuse omona ebele ebele na biso, rien masolo na bango eza kaka mama bakoma ngai akata na mutu nzoloko te, ekoma makambo ya presse presse. So bana lobi na concert lelo okeluka mama na kata nzoloko, ta lelo kisana mpe ekoti jamais akesomba kaka de mbuma oyo nagambela partout, eza nango partout, oluka te, bokeba mpe ya pirate nango ezali. Oyo esali na Congo euti libanda. Ndenge eza boye eyebanaka te, mais na ndenge eza boye omona yango boye eutaka libanda, eutaka mosika. Nde omona boye eutaka mosika. Soki omeli yango, ata nayebi kobina te, nakobina ya dega kutu na botondo. En tout cas, même kutoki to biso no da bakilia baza bisa yo komela nango, nayebi te. Ata oyebi obina te, ata oyebi obina te, ozala mosoza mobali, biloko oyo oke tokomi ope. Tokomela ngo ndeni? Nde eza bozwi yango, ozwi mai, tomboloka nde tomelakisi, bwaki yango bino mai esili. Na to nini? Yango ka eza nde eza ejue bakolo ebele moi bapapa bafinga bamama beto oyo ebembe nde nini oladi kabo ozobouge te kuna alingi moso boye te fo libala ekufa. Ameli yango. Amela yango lelo lobi. Soki ayebi kaka na obunda etumba na papa kombanga na pere, ameli yango ka g papa kobengana esu te. Après wana mpe ya lezino. Ndenge eza bongo, luketu no deja enikami de ekomi pete bongo. Soki osala luketu no deja ekomi pete bongo, so ndenge eza boye mito so na buka lipati na nsima ti liboko ezonga moko defo ka liboko na ye ebukani eyaka na modukie ti luketu deja ekomi pete bo bada sesi wa million na mitana esilaka so esili ndenge amatia obina conseil mosusu wana Lubumbashi ake omela susu te ka wana yango nde etambusa ye. Na nyonso nde eza biloko ya cher wapi yango? Nyonso kaka nde eza boye, bakisi nde eza ezala likambo ya lisolo, eza ndako kuta ofutela nde ezala na so moto abisando olobi papa opesa okana pa 80 ko lupango aboya te bongo. Pourquoi bakisi eza susu na eloko mosusu etikali awa wana oyo bato babi babikende naza be yi ngai ndako libala bazongisaka longo nga kaka bakangisi bisaka bizonga mpa na bino tia babota te kutu wana biloko ya nsima nde eza baye soki nde eza bofo ozonga kaka bino alingi osu te ekezi lomo mwa feti mwa bene ete na ndako bana mike mikolo bana papa mokolo omoni na bar azwi alukaka babako omoni eza kimia, bato bakotaka te wana. Papa wana azaka na mwana moko moke, atiki mama na ndako mpe bana basi mosusu biso babeba na bango, bazongisaka bango kaka mpa na bango. Oyo ozomona oyo suka so azwi yango ationgo na mai. Mwana mwasi ozongo na mai omeli yango. Eh mama na ngai. Oyoka bato baparla langue makambo ya Nzambe mbe papa koparla langue pa mama. Oza kutu na ta eh oza na ta kutu te abengana abengana na ndeni. Aloba no ke mwasi na ngai nde aza wana aleki basi na bino nyonso. Ozomona oh mona bitumba mama boye papa awuti mosala akomi kaka na kwana baobundisa nani oh Marie Jeanne eh bu atuni te bitumba mama moko wo na se papa bitumba mpo nini mama eh ata ozobota na yo te omoni ndenge eza boye mama soki akomi pio surtout moni lango bamama mingi bakomi malili Papa sa baya ye amona kaka eluka ne mutu mosusu na baba obe akemela ne ba turbo na ye so mama meli yo komi moto chauffe ekosa so okende na hôpital otie thermomètre bakokoma ni ya 40 40 kisi ozomona ezosala mosala nango kobadela bakisi papa po moto eza awa eleki yango moni ezalaka soki nazotekela na kopesa omela yango 2 ou bien 3 suka soki oleki soki na ba 4 soki papa zoki ah mabe fo ozala na baminute nango mwa 3 esili okodekonde te komi akozoka potia rapport sexuel okomi moto akozoka mpo yango yebisanga na miso soki likolo tie na moto ozala okiti likolo mpo otomboli ozala bien ovimba te lo tozoka te okenda na batoli botu te no gratin na batoli ozoka te Eloko nioso ezalaka mabe ndeti moto ebebisaka kaka ndenge eza bo soki eleki yebaki papa kokatana mpenza pota ebibi ya makila po eza na moto ya makasi seke efomela yango de gele bakisi moto yango asomba bakisi ya malamu apart explication nini ozopesa po yo mpe moto yango ozalaka te moke moke na ke kenya na ke lwana na ke wapi po tolingi tosomba na kisasa tokomona ndenge bon na kisasa ndeti mikolo na nano kini Oke na Luanda te talaka kuna dollar nde ah, complicado. Mm. É muito complicado. Alors, na minute oyo naza na Kini awa, benga nga kaka na numero na nga. Code ya mboka na biso ya Congo eyebana nango 089 59 51 496. 089 59 496. yango nde liboma na conseil na opesa ba conseil na opesa bato neti moto so omona moto ndenge aza boye aoteka eloko nde akoyesa moto bosomba te ezobebisa nga na nga munga na oloba moto so boya bana poto eh, eza nga so nalingi nanga mobali na nga naza posa mobali nakibana kotiela ezakala eza posa mobali na nga na posa ye navandi na ndo na posa nakeluka so libanda te Kuna oke libanda aza kaka mobali. Ye mpe na ndako aza kaka mobali. Napesi nakende gauche te droite te nabeta bapoto nake kuna maboko pamba nazongi nazwi mobali na natie ezakala papa tofanda tobokola bana wana. Isala bala na ye te. Babala mobali akopermettre ngai bima na biloko ya mikusu obela te. Ah, olati na nko. Nalati na nko te eza nde omoni na venisi na Luanda mingi eh. Ah. Ah, neti makuna de esi na mesana nasi na mesana oza mpasi sikoyo omona wana ziba makolo tia nasambela na shekina te kaka likambo yomona kaka eleteli oyebisakala omoni na minute oyo avotila moto likambo oyo baka poso moto wana bongo nakozwaka moto moko aza nini eloko te aza ni mpiake aye kopesa nga su bapasi nateka bakisi na nga banda su kolese nazwi su jakala natili ye su jakala avandi esika moko ale na bampiaka na ye ngai nake natekeli na ye napesi na lese ah na nazwi te naoluka bango ndeni bango mo baoya mobali baluka ye na wenze ndeni So na bike baza te seke na kosi. Bao baza wana motema soso zakala bafandi pe na minute oyo nazwi oh, papa bala parce que bato na bana hmm. papa ba topandana yo mpela zakala papa eh na pandana po koma kolandana na nga trop nakende oh. boye na ye nazonga boye kuma ah, kotufe ngai bon oyo anga dese ekota na makila moto koko osede ngango seke koko afulaki nga deja adeja se ekota nga na makila eza sikoyo mpasi fo nazwa suna kelukaka suna tiaka suna miso oya miso so mati kaka boye wo bimba eh, babi oyo oh, akufi akufi tozo basikoyo nde mari misambo aza na se akufi bon mobimela bato akufi nde omona nga bapesa nga motema moko nayebi te soza libanga mpe tobeta pu ata okoti bobimi oyebaka nga so nazwi mobali na yoko nakoti na ye na ndako yeba mpo natika mobali wana oyeba mpe teke nga azala na mobali tokofanda na kati ya lopango toa 5 personnes me nga abima na mobali na kati ya lopango na trace ezalaka nango mpo ani motema monene. Nyonso faka motema monene na vie nde eza bo. Soki motema monene te, ya wa moto biloba loba. Eh, bongo ntango papa azomona makambo ya soin na makambo ya bien akosala nini? Mama banda ozwaki bilamba papa okangi liboke bisika moko salite ozosokola toyebi nde barepasela papa elamba te papa azobima kaka kole chemise etengama. Zakala yango nde ozo boso otiele zakala ake kuta nsu na moto azwi motema soso atieli ye azwi cle atieli ye azwi luketo ameli azwi moto moto ameli yebisa nga sikoyo nana nana oganye na minti wana zakala yango mpe kutana na moto okoa nga Christelle Mboma so okutani na bato oka baoso makala baotuta baotia na bilo biloko eyindi seke obomi libala na motema soso esalami na nini tokomi na so deja na suki eza explication motema soso nde eza boye esalami mpe na banzete etani banzete esali bambuma ebele oyo eza kaka makambo ya secret motema na ngai jamais nakobimisa yango oyebaka ke masolo eza awa jamais naoteka bino na opublie mpa moto te ni na facebook ni wapi oyo na whatsapp na oloba te eza secret ntango nabike motema soso omoni nakangi bakisi na ngai eyaka na mbage moni nakangi kaka nde motema na ngai ekangamaka Jamais na publia mutu na ndenge mabe ke na tekeli yo bana poto oyaka bayaka ya degat oyo bayebi nga micho baolanda nga bayebi ke Christelle soki tokiti Bayebi nde opanza mabala na bango. Te eh eh na panza mabala bato te nga nde ozomona nga naza naza Yo moto oyo ozwa zakala parce que otuni ke aza makangu to aza mwasi ya libala. Nga na osala mosala na nga eza na limite jamais nga kokotaka na ba vie na ye wana ya vie na ye mo moto ayebi eloko oyo aluka pa na nga Jamais nga nakoyeba mobali ne ye wana na tie zakala na ke fundi epa mwasi wana impossible esimba te. En tout cas Christian tozala no sumbala sima po expliquer biso likambo ya mbasu nayebi te soki okozongela biso explication ya malembe mwa mbangu mbangu na mwa biloko oyo. Explication eza kaka oyo pona ba papa omoni ke oza na posa mama azalaka pembeni na yo ekipe te mupanzi ya papa na mupanzi ya mama soki olingaka mama mingi oza na posa abima libanda te olingaka papa mingi oza na posa abima libanda te Zakara yeyo motema soso pe yeyo papa azalaka ya vitesse avandi motema pu ebeti ya bite fo nazonga ndako natike Marie-Jeanne kuna nayebi te na miso soki azosala nini papa miso na motuka mbute soso ezaka moko nde apumbwe emba mona ndako o oh, papa baya yo koma malilo komi ozwi sikoyo moto moto Sante, bino ya tika. Oyo mwa dembu momeli po deja moto namona kaka mawa so kobika nanu ya lokoso dega okenda papa batonge wana ozwi repos na ndako oyo ozomona fongola so ozwi papa kaka ozwi omeli yango je papa tikali ya yo moko luketu oyo ozomona oyo osalaka mosala malonga te okoma kolalela bato bibembe na ndako soki omeli yango Je oyo ba danseuse bamelaka yango oyo mama okoma luketo ya danger papa kutu moye kutu aloba teke oyo nabimi libanda nake koluka soki swazi soki na rien akomeka kutu te yeyo oyo bina file oyo oh, ma papa ndenge aza bongo so bofandi na papa mbeto monoko kangi ba akangi ba bazoyoka eloko te oyo oh, papa koganga dega fa ganga oyo batete tete mwasi na ngai nde aza suka yango wana kaka oyo tomoni te eza bakisi nini na nini oyo bomoni te na miso eza kaka masolo balobaka ke na miso basi oyo babotaka te bambasu wana mibali bakoma kokoma bango bakoma fatigue na makasi makambo wana oyo bamoraidi moko esilaka te interne na makasi ya makambo wana Eh, bato baza ebe témoignage eza ebele bato kutu na bana mikie bakoma bo hernie kutu na bosani te na makasi ya hernie na micho bato ebele bana poto na micho bayebi mpe batiombo elela heure nyonso etika moke babi na ngai etika moke to ozwa okato ya no Christelle eh, lokola na micho mokonzi na ngai moko José de Londres sida bilele aomonaka mwana na ye basalami ka bisika ayebi no mambo Ah wana papa ti tobi ke papa wana abengaka papa seke fo ayeba ke mwana ne asalaka makambo ebele eh, mama osokola wana so wana oke mosika ti libola nga te merci beaucoup christian mboma tozalaki na yo mwana bato ya mokie na baexplication ya mikolo tozalaki na mpe explike biso ya mwa ndambo tozalaki na yango besoin kasi mbala nsima tozongela mpona masolo ya moni na basi oyo babotaka te nde yo olobi nayebi tomekisaka bango batangawisi otongolaka bango eyebana kaka ntango tokoya wana oyo ezalaki importe ezalaki toyeba zakalaa esalamaka na nini soki ezwi mutu mpe elongwaka na nini eske christelle alobi ya solo nani akomeka tomeka nanu mpo toyeba totie na zakalaa mpe tomoni toyebakisa ye motema soso akopesa nani ameka mpo tondima. Vraiment, ah, Ivan Alisi aza omeka kaka kisa loketo aza posa. Ah, loketo. Kuna na suka bato batali ba. Bato batali bato nyonso baotala ngai oyo baotali ngai na miniti oyo eza kaka ya numero na ngai deya napesi aza posa na ngai abengi ngai naza nde naza boye eh, na na 5 pile esila charge te ozwa ngai nyonso ata na butu oyo bakende obanga na obenga nazalaka mobali te naza pa ya biso na ndako ya mama na ngai na papa na so obenga. Moto apanza mabala bato eza ye. Moto ayaki kotonga ndako, atongi ndako esili te, mbongo nyonso esili. E mamba bolingo. Ayaki mamba kotonga ndako, akomi na mariage mbala moko. Eh, bota oyo amoni pesi ya nebe ezofuta koto kuna amoni eloko malonga eza te. Olaleli ye ka poto banda olalaki ebembe kutu bien. Emo baningisa ebembe na cercueil ezoninga yo banda olalaki. Eloko malonga eza te. Azoboti obana ka tika boti. Nyonso basere ba ceinture. Hey! Na miniti oyo mama koyoka nga soki na mwana oyo o mama o nani o jeune fille o nani obengi wana ozwa. Mokonzi na Deldi, José Yolande aloba nini? Nakoloba te. Seke na miniti oyo bana poto kama napesi ba bambote. Moya koloba loba te. Vie na nga mona kati ya Angola so nazongi betka ngamba. Mama Monique na Luanda basala mike ebele. En tout cas mana Fanny na Ilia apesi yo mbote ebele merci na bato nyonso balandi biso ezalaki nango zakala nayebi te so na komeka na biso tomeka ata motema soso ya baza nga otikela motema soso nameka mpe nano nayeba soki ekesala. En tout cas merci na fidélité ya baabonné ya Image ya Congo nde boza fidèle na site na bino ya makasi, site ya sérieux eza nango Image ya Congo, toza mambo ensemble te. Merci na base addition azalaki nsima ya caméra, merci na Célé Dubois, merci na Florie Photo mobali ya Marie-Jeanne Mombong, coach ya la patronne, vraiment coach na pesi ba mbote ebele. Merci na bandeko nyonso ba souhaiter nga déjà bon anniversaire d'avance, merci na bino nyonso, merci na bandeko nyonso ba assister biso yo akoma bango mpe bazalaki. En tout cas, grand docteur, grand docteur. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sire na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba vérité. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne Yvonne Nyandabu. Yoka ba kombo. Donc, ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa ok masolo ya bien, donc image ya Congo avec mwasi ya mbingala patron na ngai oyo na pe yebisi bino bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpona ba production na bino. Oh, nangaki film moko boye, oh théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo ya neti mikolo to osamba te mpo toza sans rancune, équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo, donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga benga biso tokende, o anniversaire benga biso tokozala, o te bosala visite moko namona mama kala tokolakisa yo mama bino mona kala, o ndenge nini Congo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana okozwa information.